www.congopromotv5.com. Chez Raf Ngindu. La coiffe ikote papa na Kerouan éternel Kenaya Kanda taba ikote sensi Nganda taba Fenenene Nganda taba chez Hugues la coiffe ikote papa na Kerouan éternel Kenaya Au 174 avenue Aristide Briand, 93 320, les pavillons sous bois. À la petite porte à gauche, association Hugues Ikoté. 01 41 55 0000. Ntaba Ikoté. Descartes Construction et yeah! Fini l'inquiétude pour la réalisation de vos constructions de rêves en RDC au prix imbattable. Grâce à votre entreprise installée en RDC uniquement pour vous, spécialisée en construction, réfection, bâtiments, immeubles, vente de terrains, travaux publics avec les ingénieurs architectes qualifiés au prix incroyable. L'escart construction est aussi spécialisée en luminosité des bâtiments et éclairage public. Installation des systèmes d'alerte, intrusion pour des maisons et véhicules et tout d'autres services. Nous acceptons aussi les paiements par tranche au prix incroyable. Pas d'hésitation avec Descartes Construction. Vous serez jamais déçus. Pour tout contact, notre email est descartesconstruction@gmail.com. Notre numéro de contact plus 447 93 92 82 813 et appelez-nous pour Kinshasa plus 243 89 91 56 86 2. Descartes Construction à Tozana Mbongo Moké, opération Tongana RDC. L'agence d'export et d'import Michel Atlantic Shipping et Yei Bana ya Canada, Bana ya USA, Bomitungisa Lissusute. Pour tous vos achats et ventes de voitures, pièces de rechange et les accessoires possibles. Na koti na ba koli na bino na Kinshasa, Bomitungisa Penzate. Please, bakoya koza koli tinandako. Pour tout contact, Benga Michel Lukadi. Plus 1 508 371 60 43 USA na Canada. Pour la Kinshasa, benga na plus 243 89 551 30 38. Michelo Atlantic Shipping. Yaboye. Bazuwapi. Raf Ngindu, félicitations pour la promotion, c'est la rapport d'artiste. Que Dieu te bénisse. À connaît pas demander, il n'y a rien en face. Suivez Congo Promo TV avec le PDG Raf Ngindu. Nanenga Mabete, Congo Promo Raf Ngindu. Boga, en tout cas, félicitations, merci Sito Oumela. Raf Ngindu, le présentateur la force créative Congo Promo. Boroto, ça la force militaire na Congo Promo. Et faites comme moi, allez voir Congo Promo TV5.com. Donc au nom de Jésus-Christ, nous bénissons le Congo Promo. Avec Raf Ngindu, Congo Promo ne tombera jamais. Piccolo Congo Promo nde. Ouais, Balobi Raf Ngindu. Congo Promo toujours, grande puissance. Come on. Congo Promo qui torcos net in a film. Congo Promo babundana nango. Raf Ngindu. Congo Promo. Wata plus wata na boss. Bande koleo toko beta lisolo ya art na Congo nde touti ko perdre grand artiste Papa Liolo na mois d'avril oyo. Papa Lutumba oyope akufi na mois d'avril ndenge papa Mbappé akufaka na mois d'avril. Papa Mba 3 ans déjà. Lutumba kei, Liolo kei. Alors toko sosola ndenge nini bakoye ko benga mutu vedette
star ou artiste. Nito comme dire monsieur rap, Tupac was an artist. Tupac azalaki artiste. Ba lima kaya artiste po. Ba rima zako ça la poésie a tchongo na musique. C'est pas n'importe qui a quoi comme artiste. C'est en forgeant que nous devions forgerons. Mais ebele baza artiste était. Baza batu bazo mekana bango chancelo pamba. Bozala wana mutukuti nave tozaliawa. Rest in peace, Papa Wemba. We love you. We miss you. You have good music. Mi parlais déjà bimi eza libanda na misu na nga nazomona ngo. Et troisième pe koli ka ndenge lobaki troisième koli déjà. Nga nde libanga te. Ona yawa te. Na yesi zibe service. Na zwakata 37 koli awa na zibe service na mbala moko. 37? Oh! Nga kuna banga kina epsi mwana tiaka 3. Ah bon? Yiba yango na kiserie na bango ya musala. Baza pe na Brazzaville. Mwana lobaki nanga pe na Angola bazali. Bazali na Angola, bazali na Brazzaville. C'est que to benga bango monde entier. Uko kanseri ukola mundele. Na moni yango. Acha mundele te. Azakia. Yo mutuza na France. Précisément ezala na Paris. Ezala na Rennes. Ezala na Lyon. Ezala sika nini. Soko uza na poli na yo. Kunyoko maneyote. Ba numéro na biso yango wana benga na yo. Zibe service aku livrer yo carton. Pe ko retirer yemuku akuya kuzwa yango. Pe akuya wana Kisasa. Kaka Kisasa te ya Maniata. Makalu. Na Point Noir, na Brazzaville, na Angola, na Kinshasa, place à Robunga, ezate. Hugues la coiffe Ikote. Et enfin, je suis arrivé. Salon Hugues la coiffe Ikote. Non seulement c'est un salon de coiffure, mais aussi une machine de transformation des hommes et femmes. Regardez-moi comment je suis. Vilain. Mais attendez, 2 minutes. Bogart. Vous allez voir. Hugues la coiffe Ikote. Votre salon de coiffure mixte afro-européen situé sur la Nationale 3 au 174 avenue Aristide Briand, les pavillons sous bois. Pour plus de précisions, veuillez nous contacter au 01 41 55 00 00 ou encore sur notre site hugueslacoiffeikote.com. Nous sommes ouverts tous les jours de 8h à 20h, même les jours fériés. Hugues la coiffe Ikote, l'homme qui coiffe la ville. Hugues la coiffe Ikote, le salon de coiffure mixte afro-européenne de proximité. Au 174 avenue Aristide Briand, les pavillons sous bois sur la Nationale 3. Un seul numéro, 01 41 55 00 00. La beauté de votre chevelure chez votre frère. Hugues la coiffe Ikote, même père, même mère. Chikicha, chikicha, cha cha. La beauté peut tout changer. Salon Hugues la coiffe Ikote. Quelle beauté! Sexy pour les femmes, ndindindi pour les hommes. Devant vous, Wabino Bobo Meseno Nakati ya émission Otozali Gobenga 5 continents. Ngai Claude Meka Oboyeba Mutwa Banda Makamba vidéo aux États-Unis. Et puis Ngindologie et Yaki Kolanda Oyo ya Mukolo Congo Promo Raf Ngindu donc Ngindologie yango pomonaka nazana Ngindologie parce que Raf asala nzelanga na sala New York Boston lelo azana Dallas ici kanga pe na bandaka masolo na ba début quoi donc ezaka ka nzela oyo nzamba sangisi nga na ye bomoni fololo na loboko oyo
elingi kolakisa ete nazali na mokolo moko symbolique. Tozali na mois d'avril, balobaka poisson d'avril le 1er, mais siko tokomi toleki le 24, nazaki na souci na sala quelque chose pour na yaya nanga ya quartier, le grand prêtre, le grand mayasi, bakombo o bengaka ye menga na kobenga mingi le grand mayasi, Papa Wemba. Oyo idéologie na ye esali lelo bakese koma ba muzika. Ye moko azako lobango okese nyoso ko eza na muzika eza yanga eza idéologie nanga. Génération ya lelo ba ye loko te. Ba continuer ka na muzika ya Papa Wemba depuis timbre ya suka et bimaka na viva la muzika. Par le biais de M. Redi Amisi, Moutoumsou Abimisi et Yembelité, Bango Nyoso ba naviguer wana pour avayer Ezalaki Kester. Et Bele Balanda Kester, Misou Basuki Kolanda Papa Wemba. Donc, Batouba Mekaki na Bango, Chancelo Pamba. Mais ce n'était pas des artistes aux prémices. Il y a une musique, ya Congo, le na Ropé, sa moi ba lycée. Na kolobela po to perdre pe Papa Lutumba moi yango kakoyo Papa Liolo grand artiste donc elle départ ya art ya Congo mois d'avril. Papa Wemba fut la seule star na Congo. Awa tozara na 50 États, na 2 territoires. Puerto Rico na Hawaii. Papa Wemba abeta na 50 États awa. Abeta na ba Madison Square. Abeta na ba Lincoln Center na ba Washington DC. Donc, mutu moko na nasali pa wana zati. Yakoya en États-Unis, terrain marécagé, mboka bastard. Nde na lobi neti na ba place lokola ba Madison Square esika abeta basket na New York. Ba Jay-Z, ba 50 Cent, ba Nas pour confirmer les États-Unis koza star ba betaka na otobengi Madison Square. Papa Wemba a matin ba plancher wana. Donc a confirmé qu'azali star. Ko banana wendo Grand Calais ayena instrument la musique moderne mutu asali performance ya Papa Wemba te ya kobeta na 5 continents. Et puis à Betaka en Australie c'est pas des Congolais ba ya otalaye nga soani na téléphone aoye sane écouter que na robeta aloba kutote même azala kia mais venga lengina to kutana kunati. Ah mais tout ça sur avion. Ah, le Natala Stoke Los Angeles Kobeta. Surtout n'était pas le banité. Abeta la basala mine ne peut aroloba na yepete, azongi pe Paris arolobate, azongi pe Kimbe aroloba été. Il y a un race à Ivan Lende. Aïe professionnel, pam a gagné Kamili Sakakei. Et c'est à Yannick Noate a gagné Kambamoro. Papa j'ai gagné. Wana Bwebi Batouana. Pour illustrer cela, n'a pas répondre bande comme souko baye bakate vedette na star. Papa Lutumba c'est un grand compositeur, grand musicien. Yé mutoye na détend oyo et sali musique oyo batu tout bazolanda bato tia bavona bango to bengi chachu. Oyo ya monsieur Kofi Olomide. Chacho e utika kana accompagnement non ko Kofi abeta accompagnement kolanda kaka Papa Lutumba détend wana hein tendere de détend wana yangwana ka ezo continuer. Ce que ba o bazo ba grand prêtre ya musique. Poni pour ça la tête musique le comme on a 3 temps. Musique il y a lokuta, musique il y a danser mais danser mot pour créer et l'autre côté. Qu'est-ce que
vie na biso ya kauka oya zaiko merijo za robeta machine kauka yango na kaka basi wana oncle Bapius banguma lokito yango na kaka bilamba wana uta na matonge ba Charlie Mboyo ba Servo Seigneur Cause ba vie Kiki de Paris ba sunga papa Wemba ba vie Willy Kwame génération lelo bosali rien na bagi na pour illustrer bande ko musuna ba communauté awa apesi mbongo ba bwakiye ba petit muso awutine kin aza yuma azola na nenge pesa laka ba bwakiye ya so mwana na succès alobi azali star ba petit balinga kaye mais ba petit donc ya communauté na bino Paul ba pendo azali star playboy international il faut bima na fille ya continent où babengi Asie Amérique latine Amérique du Nord awa Océanie Afrique na Europe wande ko lo ba azali star na makamba basi nenga na zabwe na olo bapenda so na bina cha photo na kusenga raf acha photo komona mama ya bana na ngai Carteron okasa mundele abe mundele te Carteron bazane. Donc pour prouver que tu es qui a quoi maintenant makaya mute kozaka dans les ghettos communautaires akotangi sope makambo atangi sanga tableau mo na salon kuna abi muta décidangi ngo azali na kanda aza artiste donc atala pe bele panaye mende ko mususu oye kaka na mile wana communauté congolaise kaba même makam na lobité communauté feza mabe mais aussi on na Congo soko ina bilamba te au la sécurité États-Unis ne logoni bana omuna kaka mutoye la taki catch bilamba nyoso ya sika non oyepe na connaissance oyepe na mixture ya culture au laxi bandeko ke na uti libanda likamenda lo balelo ari ya Congo na mois d'avril oyo les gens ya musique ya Congo ekufi ndenge papa Lutumba akei côté ya art ya ba sculpture banini nde liolo akei je crains fort ya mope ekende pour à part papa Wemba musicien mo katika ko master na Congo azati ya que de vedette oyoka koni fois ya zolo banakin ono artiste boye aleki drapeau ya Congo na koyeba na monde nango wapi obeta na Japon rien obeta na Melbourne na Australie na Sydney rien aux États-Unis obeta na combien des états Europe so kaka ba concert za kaka communautaire moi africain muke mindele même pas 2% on est sa musique ya végétarien et quelques pays d'Afrique na Maghreb mutabeta Maghreb ka papa Wemba o yapeta na ba Algérie ba Tunisie ba Maroc dans Maghreb kuna Afrique du Nord akeko beta tina ba Liban nani aza derrière les pas de papa Wemba personne ndenge Lumumba tikaka immeuble te papa Wemba tiki ne peut immeuble te mais makambatiki c'est le niveau que l'on ne peut pas dépasser autre par les net plus ultra star na Congo Isaïka moko papa Wemba et que soit 50 ans pour musu soit bima oh tout beau ça là vous êtes des vedettes. Rest in peace papa Wemba, rest in peace grand frère papa Nabiso Lutumba deta wana lelo e créé ba chacho wana rythme monsieur so bimate bozo yemba na bino na bavwa na bino me musique obeta yango wana chacho qui dénote na accompagnement papa Lutumba boko chaba makelele mais côté penda performance pour rien nani akoya na États-Unis awa ngana yeba na ba cubain na yeba na bato a Venezuela na makamka ya ba komba ko bimana ba fia mboka msubani na si n'explica penda que non boke c'est biso pe ko non eko ya pe beti na Venezuela eko ya pe beti na Honduras e beti na Cuba mais batango bazana ba kilia o ba kadraka bango ko penda bango ka ba matolo ya balancement et pour le bien aux États-Unis non ce qui aux États-Unis local relation neti ba masalanga
Tabilo Production, Walter, Wali Munyanya. On a bêti ça Kofi na Kennedy Center na New York. Salle moko prestigieuse. Et puis, à l'équipe Kofi na CNN. Kofi a solo en anglais. Nga zali na Londres na Monango. Ba Walter Bali, garçon ya bakala, tam so en Europe, ya zalaka a. Na solo na Claude. En tout cas, génération nyoso ezwa na sima. Je très fort que musique à Congo sous Kanango et ça sort Kofi Akei, c'est fini. Non là que là, moi la maman miliwate mais Kofi oya sala chacho, guitare wana accompagnement na lutumba yango bino boyemba ka bochaka ba voix na bino. Soki Akei, c'est fini. Papa Lutumba combien bakangama ki na epo ba ba sekele ya arango combien? Kaka danser. Manazana babale, manazana baboye. Musique ya Congo ne ba Nigérian. Basi ba zui avancé. Ba olo mususu kuna ba ivoirien. Esili. Bino botika la ka wana, ba yusundur bazana ba banque, bopito. Ba bino ka minene ba studio ya mystique ba sonore bani. Na Congo na azanango. Vous appelez la Sony. Il y a un star. Otini Boutake Lobe. Oza star te. Star na Congo. Ko banana. Vie na biso. Papa na biso. Otobengaki. Wendo. Tilelo. Star na Congo. Bimaka ka moko. Na makama miziki. Ndengepe na bale bandaye mutumbula. Acha 9 bitilo bakoka ko battre ngote. Ça c'est. Sang pur. Bato misiki bangoana. Alors, le papa Lutumba Nengo Kei, okei na rythmique ya miziki ya Congo. Kofi atika liona ba beta ka guitare. Mais ce qui va jeune ya lelo bozaka bino danser, weba muko Kofi akozala te. Kofi Akei akangi miso chezolo likolo. Ma pona miziki ya Congo. Moutou moka ozawana okita na ete ayeba mwa ba secret ayeba mwa ba histoire akala. Oh tout batika ce sont des commerçants, ce sont même pas des musiciens. Nazo finga bino te mais dans la bino vérité, bo prouver te bo créer rythme sikate. Papa Mayaki ba koti le collé, bon génération le bokoti ni. Bokoti ba porter parole, bokoti ba rando, bokoti ba lokuta na musique. Papa Lutumba, rest in peace, repose en paix. Ndengo Kii, Lindanda ya Congo, elandi nango ba Luambo, elandi nango ba vieux ba kenda. Kistar, eki nango papa Wemba, moko. Oya chete mena makamna lobby, aya les États-Unis, abetata na 25 États, la moitié à 50 États, na on changé ma lobalanga. Soit pour ça, ba playback pour ça, ba showcase. Pour mettre dans les États-Unis, papa il y a bêta à combat 50 États et puis ba salle prestigée. Ba salle oyo, ba star ba bêta il y a bêta. Congolais nini à sa bêta dans Madison Square, ba Lincoln Center na Washington wana. Wone zaraba Stevie Wonder, tu le connais, Peter Gabriel, Sting, Sangani venant monde, Papa Wemba, avec ses musiciens, tout et tout, Iko. Bino bossa, performance soit ka makele, Papa Lutumba follow le yangoyo. Repose en paix, Papa. Guitare yo pesaki Kabila. Yeso ka kozong c'est la bino. O bocha ba makele ke boa danser. Asa la symbole la bibo na pesi soit musicien tel. Et fou la ye, à sala, ba création papa Lutumba sala. Nandimi pete ko sala ma bozali banda makamba artiste, vous n'êtes pas des artistes, vous êtes des commerçants. Donc pour dire, papa Liolo, akena arnaï, non kamba sculpture wana. Papa Mba na musique akenda na kistar na lilite aux 50 ans, papa Lutumba pe akena Lindanda et vous avez 50 ans pour nous soutenir. Oh, tout vous allez à Moutoumoko, n'a limité na 50 ans.
akokoma place wana peut-être za bana no babotama balobi awa nde bango ya osaba prouesse wana. Alors mois d'avril mois ya mawa pona culture ya Congo na yaki na bete la bino kaka mwa muke wana nakoki kolekisa ngo boite. Papa Wemba repose en paix, Papa Lutumba repose en paix, Papa Liolo repose en paix. Bopé Sambote na Baeba Kenda, Basunga Congo, Basunga Bayo Bazali, à pied d'œuvre Kuna, président Sika, Oyo Bato FCC, Bafumula Motema, Mboka na biso zonga na lokum ndenge zalaki. Fono na bino yango. Ezaki babino ndeko Claude Meka Motei na kotea ti un jour. Boko comprendre ingeta. Batutu babenga boza surprise ya sol ona osala na kati États-Unis. Donc bobenga biso ezaba mituka na bino tu. Tosaba prix moko ya sepo et encourager bino boye ba Geti FM service asala musana na ndenge esengeli. Yango na sengi na bino susuke boya bobenga biso téléphone yango to pesi bino de façon boka ba prix na biso et puis boza jamais déçu. Ezangai représentant GFM service na kati ya mboka ya Dallas. Donc na la kaki bino ke na ozana kati ya mboka ya Dallas et on a na États-Unis. Alors c'est là-bas des connus sur les Congolais au bazaki ko benga au bazaki ko lokachi fait me kota kati ya États-Unis. Pour le moment to continue na kati ya États-Unis. Toujours basé d'abord premier dépôt na pisa à Dallas. Alors tout ça au sein na bino nyonso bana Texas bana Dallas partout bo ali bo contacter biso bo benga biso na numéro na biso. On a service auto en Europe comme awa et puis to rendre bien service wana. Batu nyonso bazana ba koli na bango mituka na bango biso sala la VIP ningo pesi motuka awa ti na kati ya ndako na bino na Kinshasa. Donc lelo na ko senga na ban États-Unis ya mwana bo soutenir GFM service parce que les agences na bino et puis c'est trop sûr agence za assure au bon na la kenon bo na rebabili na biso partout et le peto koti na kati ya mboko do assurance wana to pesa bino comme des to pesa ngo na ba pays mususu ya Europe. Alors toujours senga susu que le 22 avril oyo tozana mboka ya Atlanta batu nyonso bazana bakoli ko na mboka Atlanta ba préparer le 22 GFM service kozala wana na motoka to komola biloko pour tozo na le 23 nembo moko pe na mboka ya Houston to kosala pe ndenge wana et puis ba o nyonso baza aux alentours ba o nyonso baza biloko na bango ba benga biso to rendre bino service wana et le message na ba ozana nango pona lelo na mboka ya États-Unis. OK, GFM. C'est par exemple Naïta mo baza un peu loin à Dallas, à Texas. Condition niveau pesa pour que nos beaux bilons na vraiment qui ça. Bon, total par rapport à distance, surtout à peu distance c'est amlaï, mais tu s'organiser. Pour une chose à s'organiser, total quoi faire pour te résoudre le quoi tu à disposition de ton moi main. Oui. Tu as un numéro de téléphone? Oui, numéro de téléphone à biso à aux États-Unis, à Texas peut être à ils allaient 214 10 740. Tout dans la 214 97 10 740. On a un numéro na biso. Moi bobenga biso et puis le reste ça va information pour informer bino. Merci sous support na biso ka bande na biso. Mboka tout au GFM service kota pour la première fois. En tout cas tout ça la sod moka makasi. Donc batutu ba benga boza la surprise ya sod ona osala na kati États-Unis. Donc bobenga biso ezaba mituka na bino tout ça va prix moko ya sepo et encourager bino boye ba GFM service asala musana na ndenge esengeli. Yango na sengi na bino susuke boya bobenga biso téléphone yango to pesi bino de façon boka ba prix na biso et puis boza jamais déçu. Et puis bon mona ndenge bo ekende rapidement et puis bokotika ba client na biso GFM service. Merci mille. Hey, Congo, this is JFM Service. We're here in Dallas, Texas, the United States of America. We're just reaching out today to basically let you know we have some affordable prices. Anything that you guys want to have shipped from here to Congo or to Kinshasa, we'd be more than happy to get that done for you guys. Come see us. Come visit us. We have an office in Houston already. We'll be in Atlanta on the 22nd and the 23rd of this month, April. If you guys have anything that you guys want to get shipped out, come see us. We ship everything from clothes to cars
to vehicles, to trucks, jets, whatever it is that you have, come bring it to us. We can give you a price estimate on it and get you a good price. We can beat out any of our competitors. So if you have any pricing that you saw somewhere else, you can bring that up to us as well. We'd be more than happy to take a look at it and see if we can get that fixed up for you. The telephone number that you can reach us at is 214-971-0740. Give us a call. We'd be more than happy to get you some info. You guys asked for my man, Mr. JFM, to come. He's here, ready to help you guys out and give you some services. Give us a call again at 214-971-0740, and I guarantee you this man will take care of it. Sepela TV eye na makambo ya sika lisusu. O basheni ya France eza na kati. Basheni ya Congo eza na kati. Basheni ya Londres eza na kati. Olingo na makambo ya politique ya sika. O parti AA eza na kati. O parti BB. O CFAIO eza na kati. Ya Sepela TV. Bouquet comme ya muke boye. O tina poche voyager na ngokeno partout lingi. Na bouquet ya Sepela TV. Sepela TV. Mais ma biso n'engozo mais ma biso wana 4K machine madaka daka Sepela TV. Bienvenue dans le monde de Sepela TV. Sepela TV est le décodeur qui vous permet de suivre les chaînes du Congo en direct de la diaspora.